JDK Mopao mokonzi soda ya poto. John Diamonique. Mwana mobali omona ata moto ya kolinga baninga mpe aza motema monene ya kosunga baninga. JDK Mopao mokonzi. Baloba balinga te yo nde JDK Mopao mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK Mopao mokonzi. Mwana mbola na mposo ya miliki mpe bolinga bato. Bakongolais na bafrançais bandimi ye. JDK Mopao mokonzi batika ye afanda na ngwende na baconseil na ye ya malonga oyo ezosunga mokili mobimba. JDK Mopao mokonzi batika ye. Yende soda poto yoka bote. Mbote mbote na balandi nyonso ya JDK Mopao mokonzi soda ya poto. Merci na confiance, merci na patience pe fidélité oyo bopesaka soda na bino ya mikili. Bandeko, avant nakende mosika, naye kosalela bino émission ya bato ya maboma. Ntango soda na bino ya poto azoloba ke baza bato ya maboma, baza bato ya maboma na kati ya communauté oyo, communauté ya bato ya maboma na bato ya maboma. Yango vago euti Kinshasa na République démocratique du Congo, banda baye na bamusicien na bango moko bato ya maboma na bato ya maboma. Nayebi te soki tosuka wapi na peuple oyo, na ba anti-valeur oyo, na ba comportement oyo to vivre lelo na kati ya poto. Poto ekomi kasangulu, poto ekomi kasangulu. Alors bandeko, tos'abonner vraiment massivement et gratuitement na chaîne na bino oyo eza ya biso nyonso na nkombo ya JDK Mopao TV. Bandeko, kala mingi te, kala mingi te 1000 abonnés, kala mingi te. Nzambe asunga, tokende ba 920, 920 abonnés. Bandeko na ngai, bopanza, bopanza, bopanza partout, boyebisa na bandeko bos'abonner, bos'abonner rapidement, bopesa ndeko na biso 1000 abonnés, soda na bino ya mikili. Bandeko, ntango nazoyebisa bino ke bato oyo babata maboma, soi-disant baporte parole, bomona oyo to omona eza makambo ya soni. Nayebi te, nayebi te, nayebi te. Mbala liboso namona na mboka oyo, na kati ya communauté oyo, bato baliaka na mafinga. C'est-à-dire ke alobi mosala na nga ezali nafingaka mpo naliaka. Eza kaka na communauté congolaise, communauté oyo bato balamukaka banda ntongo, babandi baprière, kosambela, kosambela, bakosengana nyonso na Nzambe. Eza kaka na communauté congolaise, communauté oyo bato donc bafingaka, bafingaka, bakowela, bakofinga na makambo ya mikanda, makambo ya doke, batitre de séjour, makambo etali bavie ya bato, kokota na bavie ya bato, kobebisa bavie ya bato, kohumilier bato, kobebisa baréputation ya bato. Eza kaka la communauté congolaise. Alors, avant nakende mosika, nakopesa nanu mbote na El Chanto, Mama Chantal, femme de fer, femme d'affaires na kati ya Vigneux-sur-Seine, na 91, na département ya Essonne. Bambote esika ozali. En tout cas, peselanga babisous ebele epai ya papa Gary, yebisa ye soda ya poto, on est ensemble. Donc nayebi ke bato ere moko bazaka koyimayima, baza komona ke soki ndenge nini te. Je fais mon travail et nalingi bato bazwa conscience que moi aussi je travaille. C'est-à-dire que ntango naolakisa bino nzela ya kosala mosala, en même temps mpe nazolinga bozala intégré na mboka oyo. Bandeko na ngai, mokanda na mboka ezali tata na mama, moto akosa yo te. Alors ntango nazoloba bino bos'intégrer, bolanda nzela ya soda ya poto, ezali kivantard te, ezali nde na kofongola bino baporte, boyeba ndenge nini, parce que eloko eleki mokanda na poto eza te. Parce que soki oza na mokanda te na mboka, oza limité. Je vous jure, je vous dis la vérité, soki oza na mokanda te na mboka oyo, okozala na yo ndenge olingi, oza limité. Na yango, avant nakende mosika, na kopesa susu sponsor na ngai officiel, Salon Misha Coiffure et Beauté, 27 000 Evreux la Madeleine, na place Kennedy. Bambote na yo na papa na biso, mosungi na yo Bosco Boble Njombe. Alors, Maître Alain Lyon, landa lisolo oyo, oseka. Oseka ya Tati Malonda na Marly Gomo, oseka. Anita Molenbeek, merci na encouragement, merci na Chweke. Nzambe apambola yo e nakobosana te Aiko Maneno, motema ya mama Hortense na DK na Danemark, oyo atikaka soda ya poto te. Merci beaucoup, Nzambe apambola yo. Mama na biso Bernadette na kati ya Villeneuve Saint-Georges na 94 Val-de-Marne, kaka nzinga nzinga ya gare. Nzambe apesa yo makasi, olandaka toujours soda ya poto. Alors, bandeko na ngai, na ye natalisa bino niveau ya ba Congolais. Niveau ya ba Congolais, c'est-à-dire que makambo tosalaka toyebaka na biso te. Makambo tosalaka toyebaka te, kaka ndenge tomona histoire, kaka masolo ya Manike, voilà, bazali oyo bazali, mais un moment donné, il faut toluka bamakambo esila na kati ya communauté. Faut kobannir yango. Bato ya maboma, bondimela nga soda ya poto, bato ya maboma, parce que biloko mosusu na omona na ocomprendre te comment moto akoraisonner boye. To ozali loka banyama. Lelo ofingi, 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 ofingi mpenza na niveau ya kosakana te, mais lelo oye olobi no mosusu kaka na moto oyo ofingaki. Alors tolanda, avant natanga nkombo na ye, nango na liboso bolanda nanu bino moko, bomona makambo ezoleka na kati ya communauté oyo. Naza ya kokanga mapanzi yango nayebi te, il faut na partager na baabonnés ya JDK Mopao Mokonzi soda ya poto. Nayebi ke botala yanga partout bisika bozali, nayebi ke bango mpe baza koyimayima bazali, mais tosalaka baémission mpona kosunga bandeko na ngai. Alors nalingi nabolanda na liboso video ya liboso et ensuite tokende oyo ya mibale et après tokosukisa na analyse to commentaire na suka. Tolanda. We asaka test, bawera wera bengaka na ye ti. Siko problème eza nini? Fally, nga na obetango na biso Fally. Oh. Ngai ya na Fally, nga Koffi acréé Fally, nga nasala Fally te. Bapetits lokola baFally, petit yo, petit yo, Fally yo, Fally yo, Fally yo, nakozwa yo, nakobeta yo. Fally, okoregretter, traître. Oyaka na quartier yo, Fally, osala test na Wenge Maison Mère yo. Fally, ozwa na nga waka benga na oti Fally. Boyoki, bocomprendre qui c'est, boyebi so eza nani. Kisi Njora, Kisi Njora afingi Fally, asokoli ye mobimba. Kisi Njora afingi Fally, asokoli ye mobimba. Rappelez-vous, na époque Fally ayembaka Liputa, moto asalaka oyo babengaka marketing wana ezalaka Kisi Njoka. Biso nyonso tomona baimage, aza komobiliser bamama nyonso, bolata puta, parce que lita ezoba e liputa ebima ya Fally. Bomona ndenge ecartonna, ya rien à dire. Mais boyoki bino moko Kisi Njoka ndenge alobi mpo na Fally, fingi voix na ye, soki lere autaki, soki libinza, soki kibinza, soki orchestre bango bazalaka nango, bana ya Bandal, soki bana Kitambo, je crois. Sikoyo ntango oloba na bino ke bato oyo babata maboma, est ce que eza kofinga? Eza qualification na bango, ndenge basala bango. Baliaka na mafinga, baliaka na mafinga. Alors kaka Kisi Njoka oyo bouti komona aofinga Fally, afingi Fally mpenza. Donc alobi ti Fally yo pecho na kobeta yo na ndenge osala. Papa Alexis Kubat na Creil na 60 na département ya L'Oise ozoyoka. Donc Kisi Nzoka bi na Fally na obeta yo ngamu na mema yo ngamu na fula yo. Kisi Nzoka aofinga Fally, c'est-à-dire que a détaillé Fally mobimba, afingi Fally na niveau osakana te. Bandeko na ngai, ngai yangani te. Mama Amina Isako na kati ya Hollande, Pays-Bas, ngai yangani te. Ngai azo yebisa bino kaka oyo ngai nazomona, naolakisa bino oyo ngai naza komona. Alors tolanda sikoyo deuxième video oyo kaka ya Kisi Njora mpo na Fally Ipupa na ye kaka oyo afingaki fingaki. Bolanda sikoyo deuxième video, tolanda. Tika bato makambo wana oli petit Fally to video petit Fally Koffi créé nga na sala to video yo ngam na bimisa Fally na video nga na bisaka libomo mona libomo na bisa o na ba majeur elongola Fally na terrain. Oh. Alongwa alongwa. Yo zaka sire na yo. Nga na sire na nga na leader sans gwa sans kisi serombo kaka mwana abe ige ndongisila mabondele ebele nzambe kaka Fally azolongwa na banzema asa kutu Fally yango kutu asa koso banzema kitoko te. Oh. Fally baasa droit chemin batante baorgazi ko banzema to esaka bamichel bamichel banzema epola pola asala versi chanson mais Fally asala versi chanson akoma nzambe to wana bo marché tambola awa tuna mutu première chanson tina 26e soki bato bayebi yango. Peuple oyo, peuple congolais, nani asala peuple oyo basala na matière nini? Je me pose la question et s'il vous plaît répondez-moi na ba commentaire. Nani asala peuple congolais? Bomoni video ya liboso ndenge Kisi Njora asaboli afingi Fally et bomoni deuxième vidéo ayosalela ye marketing na Stade de France. Mbula yo Stade de France ekotonda e mbula yo Stade de France ekobukana mbula yo Stade de France eko boyoki aye kobeta mbela aye kosalela Fally marketing ya Stade de France. Stade de France oyo azoloba wana, la France a gagné na 98 3-0 contre Brésil la Coupe du Monde, finale la Coupe du Monde. Soda ya poto nazalaka présent na Stade de France. Kisi Nzoka ata solo te. Donc ça montre que batoyo bazali batoyo baliaka na matolo, baliaka na pasi, baliaka na kofinga, baliaka na kijalelo. Sikoyo je ne comprends pas, afingaki fingaki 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 sikoyo aye komikitisa. Akomi sorti ya porte-parole oyo ya marketing. Un victime na minute numéro 1 Afrique, orchestre munene, patron na biso Fally Ipupa a tripla 3 arenas. Semaine oh, n'est-ce pas, ça 21 jours muta sala ngote. Paris la Défense, Ovo en Angleterre, ING. Oui, tout ça orchestre munene koleka orchestre tout ya RDC parce que même les tombés en Afrique, obi que depuis hier patron ça na Cameroun, a soulevé concert moi na Cameroun, mais patron ça na Afrique yo yebi banda bandi carré na comme na ba plus de 40 stades, ba sala minene na zobeta ya minene na ba bitan, patron so na ba faire que na ba bandundu. Na ba bandu na ba Côte d'Ivoire, so beta na ba Guinée Bissau, na ba Kikwit ya ba Guinée Bissau. Bandeko nanga, est-ce que bato baza normal? Bata maboma. Naza kobeta sete tongo midi pourquoi? Bato ya maboma. Po baza na esika okenda nga te. Bato ya maboma, bolandaka bango te. Bolandaka bango te, ba manike, ba nayebi te soki ba Joël, soki Ntsongi, soki Sho, soki baza ebele, ba oyo baya kaka, ba fingaka na bango kaka, ba oyo baza kaka, balela na bango kaka, ba voilà, baza wana kaka, donc balingi na bango kutu donc koyoka mutu te. Bolandaka bango te, botika bango na ba vie na bango. Eloka na osenga na peuple congolais, soki ozali moto aza na bwania, oza na cerveau ezosala, oza na mayele, bolandaka bato oyo te. Bobima na ba chaîne na bango, bobima na ba chaîne na bango, boya kopesa nga 1000 abonnés s'il vous plaît, boya kopesa nga 1000 abonnés. Jerry Lubaki na Mama Louise na Bruxelles, bopesa soda ya poto 1000 abonnés. Bandeko na ngai, bato ya maboma, bato ya maboma, bino mo bomoni koto ya fingi, afingi, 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 aye azongi koto oyo kaka ndenge afingaki, fingaki Kofi, afingi Kofi, afingi Kofi, aye kozonga epai ya Kofi. Ntango akimi epai ya Fally, azongi epai ya Kofi. Kaka ndenge afingaki, fingaki Kofi, afingi, fingi Fally, aye epai ya Héritier, asisi na Héritier, bamemi na poto, azongi, aye afingi Héritier. Kaka ndenge tomoni mpe kaka Manike, bamemi na poto, azongi, afingi Fally. Donc bazali bato ya maboma. Jamais fiche de paye ya mafinga ezalaka. Ntango ozoyoka bango bazoloba te te, eza bulo na nga, eza bulo na nga, nga bulo na nga ezali mafinga, naliaka na mafinga te. Bazali na problème spirituel, baza bandoki, baza bandoki. Bokangama na bato oyo te, baza bandoki, ba vrai bachor. Est-ce qu'il faut baexpliquer bino? Bomona bino mo nde bamusicien bakokufa. Est-ce eza soda ya poto moto aya koloba ke botala ndenge bamusicien bakokufa? Mpona nini bakokufa? Bino mo bokomona te oyo bwana miso akomona te, bamusicien bakokufa mpo Stade de France ebeta, mpo Paris Arena ebeta, mpo bolimbisa ngai. Mpo Adidas Arena etonda, mpo Arena La Défense etonda, mpo Stade de France etonda, Parc des Princes etonda, Zénith etonda, Olympia etonda, Bataclan etonda. Babiloko wana surtout, bandeko na ngai, ezosenga baâme ya bato, esenga makila, esenga bato bakufa. Ebomona nde bato bakokufa, mais Congolais avandi, aokende kaka concert au lieu de se poser la question de dire: mais qu'est-ce qui se passe dans cette communauté? Qu'est-ce qui se passe dans le monde musical? Comment bato bakosila boye, bakokufa boye, bino bokende bino kaka baconcert? Personne ne se pose la question: mais qu'est-ce qui se passe? Je ne sais pas, je ne sais pas franchement oyo azali peuple ya ndenge nini, communauté ya ndenge nini. Bandeko na bino bakokufa na guerre ya l'Est, na Goma, na Kivu, na Uturi, na Beni, bozokipe na bino kutu te, bokende bino baconcert. Bandeko na bino bamusicien baza kosila, bakokufa, boza na bino kutu kokipe te. Bino kaka donc so batieka date ya concert, malgré ebomaki 2 3 personnes, boke na bino. Bokoki jamais un jour koboycotter, bolobake: non, ça suffit, on en a marre, bato bakufa mpona musique na bino. Mais oyo peuple ya ndenge nini? Oyo peuple ya ndenge nini? Tata mwasi ya bana, mama Mami Charlotte Ntsilu na Dreux, Frédéric Ntsumbu, mpe nanga Jean Badra, Xavier Masamba, Elvis Maketa, Maître Wule Wule, zwa ye, boma ye, eule eule eule, zwa ye, boma ye, commandant Matadi. Bozolanda soda na bino ya mikili. Bandeko na biso bakokufa, bamusicien bakosila na Goma, bakosila na l'Est ya Congo, bato bakokufa, biso tokende kaka baconcert. Tala badate ndenge epesami, mais bato bakocontinuer kokufa na mboka na bino na guerre. O guerre oyo kutu bino moko boza koignorer yango, bino moko kutu ba inconscient. Alors na suka na nga awa nalingi kaka nalakisa bino kaka ke bato oyo bakisi njora, bamanike, bajoel show, basoki babenita, soki bakombo nyonso tu oyo basoki bapandora, baoyo tu bayose babétise na bareseau sociaux. Bandeko na nga, bato ya maboma, bato ya maboma, bomoni bino moko. Kisi njora alakisi bino liboma na ye awa, afingi, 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 abiki na kobeto Fally. Sikoyo ka Fally oyo obi obeta, bandeko na ngai, bino moko sikoyo yo kaka yo moto oye kosalela ye marketing na Stade de France. Stade de France ekotonda. Oye mpe boye o soki papa Faustin na mama Moniki, nkombo na bino bakotiango na Stade de France le jour ya boyokaka mpe ata soni ko, boyokaka mpe ata mwa soni. Ah, te, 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 te. Non, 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 non. C'est pas possible. Donc, c'est pas possible. Ngana na mona peuple ya boye te. Peuple donc, eh, po alia, il faut finga, ka finga, ka finga, ka finga, ka finga, ka. Donc, bino pe bovandi bozolanda bato wana bafinga, ka finga, ka finga, ka finga, ka finga. Yango bino bozo créer bango. Bozo créer bango parce que bokabelaka, bozokabela bango malgré bazofinga, bozokabela bango. Mais soki botie stop, bato oyo bakozwa mayele, bakozwa mayele. Il faut les éduquer, il faut les éduquer, réapprendre l'éducation. Il faut qu'expliquer bango que le monde ne tourne pas, ne marche pas, ne fonctionne pas ainsi. Serait aussi dans votre devoir, boza ba mikolo, boza na babana, il faut bo rééduquer bino moko nanu ba cerveau na bino, parce que boza kobebisela biso génération en génération, boza kobebisela biso bana awa na poto, boza kobebisela biso communauté na poto. Communauté komi lokola bato maboma plus que les niama, lokola baniama, baniama. Donc baniama kutu yango baraisonnaka na bai na osala molai te. Mais méchant, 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 méchant. Bolimbisa ngai na suki awa. Tokomi na prochaine émission ya boye ezala te. Ciao, ciao. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche de notification, likez et partagez. JDK John Diamonica TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.